Bonjour et bienvenue dans tolobelavie.com. Biso tozawa na kaka pona to informa rabino nde na lobaka. Lelo nazo yamba la marraine na germelé ma les prophètes. Les prophètes de la SAP bango yeyo. Donc na kota na katikati na bango. Tchoubou na koti. Là, je dis un grand merci na bino tout oyo bolingaka tolobelavie. Un grand merci na papi les rois cartes illimité formé la souka Mireille Gen na Canada. Genevieve Gen Maureen vie. Ouais. Ngala za ramona ngaba. Na mona lik makanaki. Na mona ka ya na ngabosko mbokoso. Bomoni na Lyon Ambrosio papa na Daniela Ambrosio. Ambrosio, papa na Daniela. Papa na Daniela, voilà. La marraine Denis. Bien, papi, gain, biso. Balobi, quand on est ma solange, on est à la tête la vie. Balobi, la marraine à pointe. Na mon bal, na yé moro mon long, ani balobi, l'homme, c'est l'homme, mon cœur. Papi, gain, comme tu as si l'isarangot. Germain Lema. Washington, grand pays. Benda déjà TV parce que. Na mon nom, Kala. Nazara, papa. Nagina moi congé, y a un sur un abîme na zongi na terrain. Germain Lema. Merci papa. Le prophète de la SAP. Germain Lema, le prophète de la SAP. De la SAP. Bien confirmé. Bien confirmé. Donc moi c'est pour Agao. Et moi t'es malanga la succara. Germain Lema, le prophète de la SAP. Merci papa. Voilà. La marraine. Lelo l'histoire n'a pas besoin de vous en dire ni. L'histoire n'a pas besoin lelo. Ezaline dengi kabatu batu naka. La marraine dengi nini. Elle est carana couple na yo. La marraine dengi nini. Yangu na kaka. Toujours na nebsa rabaninga langa basi na lobby ba mama tant que tosenga na nzambe ba mama ekoki nzamba pesa biso mabala ezala la grâce tant que nzamba zo pesa biso mabala tant que tokota na ba mabala ba mama na ngai elobata mama na ngai ayebi singa lobby mwana ngai libale ezala lokwa bita bilanga ya nzube. Libala ndenge zawana il faut kotala kote nini okoko tambola po njube kota otena kote nini okoko cha lokolo ngai la marena na tambola donc na na kata libala na ngai na tala ka place ni onako cha makolo na place na ko cha makolo te po na nini po libala na ngai zala toujours kitoko to ebi ke libala eza komba mariage eza komba pour ebele bazolo ba la marraine a pesa biso ba conseil ndenge ni to kosala la marraine to mona kalibala na yo malam yango wana ba mama ba ndeko soki lelo boza ko apprécier libala ya la marraine a boye parce que ngamoko la marraine na sala effort na sala un grand effort pour lelo libala na nga ezala lelo elo na mamo ebimisa misisa pour so na ebiso papi gen na biso to zape na ba cauchemar o to mona na vie. Yango wana kaka toujours na lobaka ke congolais bande konanga soki tozongi sima to mituna ka des fois pourquoi toza ba congolais parce que ba congolais to ebana ka ba vrai faste papi gel na biso na vie yanga na mobali nanga lelo nde bozo sepela na biso boye to mona pe oyo ba benga ba cauchemar libala oyo soki ezalaki ya nzambe te. Papi Gen, mais les gens ne sont pas les gens qui sont les gens qui sont les gens qui sont les ya tata na yo congolais ayiba akako finga mutu mabe tala communauté na biso na ba insulte bande konanga to mona oyo babenga ki cauchemar na ebisu yo balingela ki biso tellement ba boule papi gen ko détruire biso ko même atana ba proche to zalaki na bango papi gen bango nyusu balia ki coin to yeko se retrouver ka ngai moko na mobali nanga. Batutu na ebisio papi gen bakima kibiso. Na yeba katosika la kaka na ser na nga mobo etantini Germain. Abina nga leki. Botinga ma toujours na mabondeli. Nzambo to bele la kako sala. Papi gen. Nazo tala nga koutan homo lbayango libala. Ngo soke zali boemie vona tika la nga kaka. Me. Yango wana nazo pesa bandeko na nga basi ba conseil. Ba mama.
atana libala na yo za ko mona bato libanda bazali ko détruire mama ko tika mobali na ote ata oza ko mona bato baza ko lingela bino ba boule po ba sala bino mabe baza ko koti sa makambu baza ko créer bino makambu identité ni nango ba pesa ngai te ngala marena identité ni nango ba pesa ngai te ngaba sili saki ba identité nyonso ya mabe obino boyebi po ba bambela ngai kaka kaka po ngana bimaka ka mwasi mabe po kaka nazala ka détesté po kaka nazala mwasi oyo fo bato ba ina papi gena biso na ebi siyo na koma ki sona zo tambola des fois na zo lo banzambe ata po se ko vivre sona mokile zate po mona grandeur ya haine oyo kongola zanango kongole so lo bia saloma be ako saloma be yango yango na bande konanga bino bato bozala ba couple boye baka koma ko ya ko se soutenir moi si to mobali ata balobi mbonge beti e beti mais papa soko ebi koma ko kanga mana moi si na yo mama soko ebi koma ko kanga mana mobali na yo ata balobi ba yeli bino ya façon nini muta ko kota na kacha ko zalate lo baka ne to permettre papi gene akota po za journaliste na ebi si yo papi gene to viva yango mais ezala ki kana ser na nga wana zolo banangai leki na nga soki bato mokili baza ko détruire bino boye mais leki na nga oyebite ke zaka na soutien moko oyo ye a epola ka bato na ba moma ya ba détresse na ba moma oyo bokomi mais na mutu moko ko epole bino mais mutu ngo ezana abi meleki na nga mutu na ezali nzambe mutu na ezali seigneur jésus botinga manaye boko sepela boko mona gloire donc liba na bino bo uti bo moni ba mbele vona to mona e belé. OK prophète de la sable Germain Lema makambo yo marena lobi ngeta ngiseko na ma miso abibo bo leki bangomba bo shit banini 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 o lobani na makambo na c'est vrai ndengi la marena de la sable lobi c'est vrai vraiment tous les cas pénal ba étape on a très difficile ndenga lobi ke to tikala ka bisumi balé mais mutona yo ce n'est Jésus qui de Nazareth. Donc à part ça, papa langa, ndenga lobi c'est vrai la marraine de la SAP. Donc ceux qui ne peut-être peut ils allaient qui bal langa te pour une peu tout cabo na biso na marraine de la SAP. Mais tellement tous qui n'a pas bon de liminga na naie. Donc yango moni tile lobi so tous akara na marraine de la SAP et puis na roi biso de konanga yi papigen. Na peut-être oyebaki histoire il y a Joseph. Joseph va te kakiye. Ngai peut te kakiye. Mais wana, et vous allez à suivre. Ngai prophète Germain Lema de la SAP, va te kakiye. Mais le long de la marraine de la SAP, c'est vrai, bande de ngai, y'a mi bali abasi. Vraiment. Ma marraine de la SAP, y'a so y'a yo, y'a yo, y'a yo, y'a yo. Mais ngai pénal, le long Germain de la SAP. C'est vrai. N'a go vivre na porte, mais depuis na koutan la marraine de la SAP, marraine à tatou. Vraiment, je suis l'homme le plus heureux dans le monde. Personne n'est pas là. Puisque n'a qui. Il y a un blocage et belé. Les lots germinés de la SAP pour les gens qui ont préparé les bisouana. C'est-à-dire, il y a un monde qui a préparé les gens. Donc, il y a un camouflage. Mais les lots qui ont préparé les gens, ils ont terre promise. La terre promise, les lots germinés de la SAP, ils ont comme patron. La terre promise, germinés de la SAP, marin de la SAP a baxé un plus dans la carte de vie. La terre promise, Germain Lema de la Sape, à coup d'un papigène, n'a tout le la vie. La terre promise, Germain Lema de la Sape, à coup d'un oasis, timbre fiscal. Bande Konanga, n'a rebombé la binoté, boucan en zampe. Ceux qui le long à la Zaboye, attendent à la Tiboye. Les longs à la Tamba, les mitouga cher. Mais, d'ababilaman à son baga, ils ont mitouga cher. Mais, ils ont un matériel tout au Tikango. Mais, l'or à le bosson, enseigne le peuple congolais. Bande Kobazo, mais tu me dis, Mounsabon, on va couper la bango. Bokanga mala Seigneur Jésus qui de Nazareth. Donc oh vraiment na félicitera moi si na mingi marraine ya tatou vraiment na peuple congolais pendant la bino bolingo na la marraine de la SAP ma chérie approche-moi s'il te plaît. Voilà, tala logo. Mama et voilà, atabino mo bina hein. Ba moni bien te. Te Washington ka pe moni bien te. Washington moni bien te. Washington ka pe moni bien. Ya ah oza ya Washington hein. Wana za ya Washington. Yeleo. Voilà, marraine, n'a ko préféré na pesa yo micro obete la batuli solo, nga pe na tikeli yo micro obete batuli solo.
Donc, l'isolo, oh, yon nenge papi gen a tike linga micro. Toujours la marraine. Nazo te ya na ba couple. Nazo te ya ba mama. Pe nazo te ya ba papa. Bande konanga. Ata bozo mona ba mbonge zo kote la bino na ba mabala. Bande konanga. Bome kako se separe te bo kabwana te. Ata bo moni lelo batu bazako yako detui mariage na bino. Bande konanga bo se separe te. Libala eza likabo ya nzambe. Libala eze loko yo babundi saka yango mingi na mokili. E loko babundi saka loko la libala ezate. Bande konanga koki kozala lelo zata millionaire, milliardaire ozana nyonso. Mais ce qui est allé dans les balles, c'est que les gens sont malheureux. Ils sont venus dans la vie de la vie de la vie. Ce qui est le cas, c'est que les gens sont venus à Benga Kinga. Na kotanga kombo na ete azali joueur na biso ya munene po mondi oyo tozali na ba makambo na salaka lingale lola marraine bazo benganga na bato ebele joueur na biso ya munene benganga lobila marraine mama na ngai oya botinga ne muto landaka ba emission na yo aye ko benganga lobi est ce ko landaka ba emission ya la marraine abiler na vandi na mama to bandi ko landa emission na yo la marraine na sepelaka mingi na makambo lobaka abina nga la marraine tina nde na zui numero na bengio joueur na biso ya munene Abina nga la marena, nazana nyoso, me la marena, nazana mwasite. Nana bezo foma na bala mwasi oyo penza la marena, o penza ako rendre ngayi heureux. Yango wana bande konanga, tala muto munene loko la jouer, webi a ganyara combien par mois. Azana combien, soki na tangi kombo na ibino tubo oganga. Me alobi la marena nga ifona bala mwasi oyo ako rendre nga heureux. Yango wana bande konanga, li bala eze loko motuya. Ba mama nanga o bazana ba couple na ba papa ata boza ko mona libala na bino zo kota menace nde konanga mwasi kolemba te kima na losambo biso le to kima ki na losambo na mobali nanga nzamba la chaki biso te lelo nzamba komisi biso lelo ndenge lelo to zabwe nzamba komisi ngai marraine lelo nde na zabwe pembeni ya mobali nanga musala nyonso tu nazo sala lelo ya koteya c'est parce que ezali volonté ya nzambe Ba oyo nyonso tu basala ki biso mabe lelo bandeko bazo tala biso boye bazo e balisundeni ba robandela te parce que nzamba pesi biso sikoyo vrai véritable identité na ye peut-être na ba identité ya mokili identité oyo bandaki ko détruire biso identité oyo bango ba bandaki ko sekela biso mais lelo to retrouver véritable identité nini tozwi identité o nzamba pesi nga na mobali na nga identité ya kimia Identité ya bomoko, identité oyo ke diable akoki sou kokote la bisote. Po akozala sou na esikate, yango wana ba mama, ba papa, bo tinga bana ba couple na bino. Muto amabe akota na bandaku na bino te. Po lelo tango nga na mona kabatu bazo divorce, sala nga pasi. Na yo kaka pasi na motema. Pourquoi divorce? Bande konanga, ce qui passe le kibo kima na nzambe, ezaka kana ye mutu apesa ka solution. A part nzambe, mutu mousso apia ka solution, na mabala azate. Yango wana, message na zalaki na ngole lo, yango wana, oyo ke ngayi lelo nzamba rendre nga heureuse. Je suis la femme la plus heureuse du monde. Ouais. Po lelo soki na mouni batwa minene, oyo na mboko tozo tala bango. Et en plus, bato bazo tala mana mindele, bazo benga, bazo loba la marena. Nga ipona zala heureux, il faut pena trouver bonheur. Pembeni nanga. Bongo combien de fois biso toza déjà na bonheur aussi si to trouva. Yangwana bande konanga. En tout cas, mariage eze loko ya motuya. Mariage eze loko ya bolingo. Mariage eze loko ya malam. Ba papa bo respectara basi na bino. Ba mama bo respecte mi bali. Ko finga na couple. Omona mobala bani ko finga mwasi ben silita mabe. Ya mama na yo ya mwasi oyo yo bali tangu deja oza ko oze ko finga ye mama na yo oza ko oze ko finga ben silta mabe siko bolingwe za wapi papa bolingwe za wapi bolingwe za likaka na sa kuweti te bolingwe za likaka ya koseka ubye ko beta lisolo muninga te bolingwe za lindenge couple na bino ko fonctionner yango ba mama ata bino mokope Otelemi boswani na mobali obani ko finga mobali ben silta mabe elenga libala ngweza wapi yango wana la marena na zo beta sete na lobi ba papa ba mama to lingana tango toza na couple to respecter ba droit na biso ya mariage to yeba ka koma ko respecter ba droit na biso ba mama to respecter ba papa
ba papa pe ba respecter ba mama quel que soit bana na biso tozo bota oyo bazo kola lelo soki ba moni biso ba parents éducation ezate to finga naka to lobana ka mabe papa bimaka azonga kana ba 4h du matin papa so razongi solo masanga éducation ni européen na bana soki pe bana pe baba ni pe ko sala biloko wana papa ko lobani après to banzo loba oki ndoki amvutema yango wana papa na nga bongisa bizaleli na mwasi na yo. Mama bongisa pe bizaleli na ndaku na yo pona bana na bino bazwa ba bonne éducation. Yango wana toujours na zo beta sete na communauté na biso ba congolaise ke tozala bien. Biso bato to bala tozala ka toujours combati. Toza combati mais totalela na Nzambe. Nzambe ne muta kopesa biso kimia. Na ebite sota msumo bali na nga alinga ki azaki na liloba oya akoki ko bakisa. Avant na pesa ye micro d'abord na pesa ba mbote belé. Na Washington le grand pays na pesi bambote belé na Yuyu Clinton Yuyu Clinton balobi maman présidente et pa ya vient na ngai nyama Wilson na pesi bambote belé na pesi bambote belé na Oasis septembre fiscal na pesi bambote belé na les 12 disciples balobi moziki o yeza na ba conseiller solo la kama solo malam. Et puis les sous na pesi bambote belé les sous na Jessica Monda ko la femme en Porsche na Suisse. Na pesi bambote belé na bao balinga kanga na bao batu nyonso ka bao balinga nga ba bizwe belé pour na la marena. Émission na zaki na ngolelo zaki ya mulai te zaki juste que na ba couple tozala na bolingo to lingana. Yango wana. Merci la marraine de passer un micro. Ngana lo bakaka vraiment nene sebino naza l'homme le plus heureux du monde actuellement puisque vraiment ndako na nga e koma agence. Je suis quand même 600 à peine na katanda kuna ngai poko senga kaka ba conseil et pas la marraine et pas ya la marraine vraiment na sepela mingi ndengi musala mwa sina nga za ko sala vraiment a tele mingi na communauté na biso pono ko suka sanga ina pesi mbote na Brian Lema vraiment ya yo yangwana Jerry Mampuya les grands judoka na kata mince et na bosanité grand pepe na kata Londres timbre fiscal Oasis. Donc on a dit que nous avons vraiment nous vraiment nous avons vraiment nous avons vraiment nous avons vraiment nous ko vande pa ya ser na ye asali 3 mois sundoli bana na ye bande ko nanga boko yoka li solo wana donc la marraine na tiki bino marraine a tatou marraine a tatou marraine bino linga bino mingi ba mama ba papa toka nga mawapi na losambo en tout cas message nanga ya mwana ba bisou bisou bye.